Bonjour, bonsoir partout, bozwami, cuisinier qui t'y aïe, na mokolo alelo, li sou se ke makambo koloba, ezali. Okoti, s'il vous plaît, ceux qui premier faut s'abonner, commenter, aimer, partager, et que ça la bien. Tozo sola, toujours li solo ya mam sinabi, so bokota. Bokota, j'espère, bozo mon a miniature, wana, eza si la bisal pomba sen. Bon, ici, la yéwana, tout tient la miniature. Bande qu'on a un bon nina, mémé libino. Balobin zambe, azan zamba miracle. Nzamba salaka homo ki le salaka te. Nzamba salaka wele ke la kabatu. Bande qu'on a si la mama ma passa, eza koyinda. Nebisa ki bino sa va inda, eza ya ko inda boko tabola nde misyon na boke binyo so. Nzamba boye na mona te, babongo li maloba. Bopese kombo soso, bopese kombo na sorti nyo so. Me Dje gran, na mkola lelo si la mama ma pasa, ayaya, Dje swa louwe. Nzambe azanzama makambo minene. Nzambe azanzambo akamwisa kabatu. Nzambe akamwisi sila. Nzambe asutuki sisila. Nzambe asaleli oe muna na miswa batu te. Oe mati na mutema mutu te. Na matua mute komito profesite na kibo nzambe. Tout est possible à celui qui croit. Et si la Dieu soit loué kokwa bana ngai si la mama ma passa elele mama kelele mama ma passa e bande konana osa le missionnaire sengwe tondi nga na mutima bino baby cuisine ya Niki TV soka ye se ke ba ba information ya bio e ye bande konanga boya e boya baba ku kamonda tie bozawa pi boya cuisine ya Niki TV na eli bino bon nouvelle ya mam sinabiso mama ma passa kelele e bande konanga e salange lengi moko non kota la makolo si la bota la miniature na tie makolo tonda makolo propre moi si a soin bwe bazwi wapi kota la batu bakenda na bango poto ba comédien bakenda ka bazongaka toyoka non toyoka te to mona te mais si la soki a kei monde entier fwe ceinture si la bisa lu soki a zongi monde entier fwe ganga moto a bouge ak internet lokola si la bisa azate ne bisa rabino bande kona ngai soki to memela rabino be mission po ibe baka ndenge ni makamba ngo ezokende na vi moto aza star fo ba lobi la kai moto aza star mouvement ni ostwa ko sala fo bouge monde e kinda bon bande kona nge ke zungi même si la sumbika li papamba fo gangi sa mukili même si la kaka ke poto bino moboyo kaka kozonga sila e bujaka zemika ya sila monde gangi ayaya yango na yebisa bino bande konanga star azaka amako star azaka sila bisalu moi si o atika silence na defo moi si o atika bijou na defo moi si o atika lamba na defo botala na bino ndenga bwa kami ete sila te ete na kokite bande kuna nzamba nzambe mwasi ya mundele sila mimi bino likolo neuse bino sila egla mwasi sila mimi bino likolo makasi bande kuna nga trofe msusu ezo ya bobo nga maka bozwi na mino ba trofe loko abokeka na winja matete me trofe sila egangi saka mons trofe si la egangi saka. Mams ana tan koutou te na minute aussi la bisal o prepare la et ba ma pasa. Ayaya, je sois loué. Azo prepare la et ba ma pasa. Na minute to benge souci la te to benge mama ma pasa. Eh, kitoko. Nzambe bo changer histoire à moutou.
Nzambe ebo changer histoire en batu ndeko nanga kota la vie asi la bisal esika uta esika nzamba omema e esika okomisa e ya histoire si l'or comme un livre, oui, or comme vraiment livre, quoi, il s'agit qu'à te kango et te kama. Tout le monde n'a vu ce bateau, ba finga, atikala ko kangisa moutoute. Tout le monde n'a vu ce bateau, ba loba, atikala ko répondre te. Star azala raka moko. Star ndeza si la bisal pumba sen. Yabo ekwize yani kiti va bomba. Si la bisal ko kwa ba nanga. Na bomba te, mama pasa. Jesu aloué. Te bande konanga esa langa esengo. Malgré nan ti boulot, na fatigue bo comprendre nga. Men nan sa l'émission pou nan memela. Binou kuzi anika omon nan atende ni kuzi anika banda kop. Toa ki poto ko luka mkayu. Ero yo ki pe bapeti. Pera bapeti njo tuzo buka na bo comprendre nga. Bande konanga. Nzamba makambwa minini. Ba bongo li maloba. Ba ko bongo la maloba. Boko ye ba si la zalaka ya nzambe. Boko tato la si la bisalo a zalaka ya nzambe. Ba bongo li maloba pe ba tato li ba ina si la ba komo temwanye. Ba ona bango confusion. Ba o ba fingaka, ba komi kwa ako temwanye po na sila, ayaya, nanu kutu te, metala, botala, yango pe zalaka na sima te, kaka na liboso, ekenda ka liboso, ezonga ka sima te, zaka nana mukongo te zalaka liboso, bino mo boebi kapresi ya zemi mwa manga. Mwa ngayi ngayi, mwa papa pembeni, papa mundele guo wapi. Zema sile lengyo webande kuna nga, te nzamba anzambi. Nzamba anzambo, lingaka sila sabone na shena kwizi ya Niki TV. O lingaka kwizi ya Niki TV, bo sabone, bo jemba, komantere, bo partaje, misyo masive, ma s'il vous plaît. Tellement esa la bien makasi bande kona na okiko bumba te. Na obite na memela ba oya nga fami. Na memela ba vre. Na memela bande kona ngo na lingaka mingi ba bakuk. Biso toza ba bakuk katongo ba bakuk vre. Biso yeyo. Tolo be la star na biso. Star na biso ya sila bisal pumba sen. Star na biso eza egle. Egle a mwa se eza sila bisal. Abobo. Bo konsome. To konsome filme na biso masivema. Filme na biso eza telma kitoko. Batu bozo tunon kwizi ya niki ba boni ba vie matate. Non boza na bino kimia. SBZ a toujours très bien, il a bougé, bobangate, film en abisso, il a toujours bien beau consommé, tout ça mon pépé, les cas, neka to misana ko sala, tout ça mon pépé, et que ça la bientôt s'abonner, na si la bisal officiel, to soutenir maman abisso. Wa kata kaluketu pou na biso ba anja adorable na minitio mwa abi na binizate, na minitio mwa misi aozi la ba ma pasa, ayaya, nzamba pambula sila, nzamba proteje sila, nzamba bombe la nga kokwa ba na nga na makila yesu, o na memela ki bino kaka yango, na lila bino ato. Trop tout taboza la branche pour ba information ba émission ndenge na ndenge et zongi na chaîne à cuisine Yannick TV. Que Dieu vous bénisse, à la prochaine, bye.